Ben voilà, balandi ya Felo Pro TV, bino moko bozomona ndenge nini pression ya mai ezali awa, ndenge bolanda biso na bokebi. Trois sociétés eziki na mbala moko kaka ndenge botala boye, eza risque ya kosala reportage ya boye. Felo Pro TV toza na mpona kopesa bino baimage. Bob Bamfumu, papa na Christopher, bakiselaka bango bebe Bonel. Ah, lumière esi ayaki, tala moto ya boye. Badiaspora, bandeko baza na Ngola, société eziki, basociété misato. Bacongolais, bacongolaise bakomi bachômeur. Nayebi te, gouvernement ezobima, bosunga bandeko baza na Limete. En tout cas, moto ebomana 12e rue Congo Futur eza ya kozika, moto makasi. Bakame na nima ya Nsaka, Pelo Pro TV, toleka awa kutu tyo yango koloba na yo te. Balandi ya Pelo Pro TV, awa ezosubasuba yango moko tyo yango. Eske tyo ya boye ekoboma moto? Nandimi te. Balandi ya Pelo Pro TV, eza dégâts. Mpe awa makambo tomoni eleki na biso moko awa makasi. Toza mo awa toza na Limete, papa. Nini elekaka? Moto oyo toyebi na place ebimeli te. Brusquement awa ekomi ozwa na bausine ntina nsima kuna, moyen te. Ezisi usine. Usine oyo so tomona ya soki ya plastique, so ya nini awa ya fabritoire. Oyo sikoyo eza nini? Chambre ya matière, place basalaka boudin. Place basalaka boudin na Congo Futur. Oyo sikoyo ezopela, oyo eza nde nalongola chapeau pomona bien. Eza dépôt, place batiaka matière nyonso oyo basalelaka boudin. Batiaka bacuisse, bafarine, biloko nyonso. Oyo esikaki ya liboso ezalaki ya plastique. Moto ebandaki na plastique nde ekati boye, eketi pa bavoisin. Ça va, chef, yango wana liloba. Balandi ya Pelo Pro TV, bino moko bozomona eza danger, barisque ya boye tolekaka na yango. A ngai a biso oyo eza televizio, eleki batelevizio nyonso kaka ndenge bomona. Mingi akoloba eza, kasi nayebi te, bandeko basalaka, tokosola na bango, toyeba au juste ndenge nini ezose passer. Eziki combien de compagnie? Eziki compagnie moko. Moto ebandi na chambre ya plastique. Ntango elongwe na plastique nde ekati na La Prima. Elongwe na La Prima nde ekati sikoyo kote basalaka boudin. Na miniti oyo moto ozomona ezokatisa nde pa bavoisin. Donc nde eza boye, bacamion ya nti esandi eyaki 5, mais tous les 5, mibale ka ezalaki na mai, nyonso ezalaki na mai te. Ya solo? Ezalaki na mai. Message naza nango ya bapesa na bakonzi baotala yo, yosalaka. Nga nazalaki chauffeur awa. Chauffeur bayebi nga, soki otuni travailleur nyonso ya Congo Futur ayebi chauffeur Lala, chauffeur Lala oyo azoloba na minute ya chauffeur Lala. Donc eloko nga nazosenga na minute oyo, bandeko ebele bakomi bachômeur, mais basala effort, balalisaka mituka na bango na commune nyonso. Donc tous les 24 communes fo eza na mutuka moko ya anti incendie. Eye 5 mituka, mais mibale ka ezalaki na mai, nyonso oyo etikala ezalaki na mai te. Bazozwa mai nde ya forage awa na Congo Futur. Baaventurier. Donc mboka oyo, Nzambe asunga kaka, Nzambe asunga kaka. Ebongo moto ezopela, kasi toyebi te bamatériel oyo balongoli yango te, toyebi te ekosuka ndenge nini. Oyo kote ozomona eza ya kote basalaka boudin, mais oyo ya plastique, tokokende na plastique, okomona biloko ebele babimisaki deja ndambu, banda na babureau ti na badépôt babimisi. Tokokende. Ekoti chef, toke kuna, so kota baplastique, omona biloko babimisi. Botikali ba? Ba chômeur. Ah, bosalaka? Tosalaka. Boulot esili. So moto yango juste epeli ndeni? Wa moto tomoni ka moto tellement que eza na ngambo biso moto ebandi kuna mopanzi wana tema biso tosalaka boye na mortadela bisika basalaka bude tosalaka la na kati ko. Gouvernement bakonzi baotala yo ezobimaka ah, batemaki bato baya mpona baboma mituka oyo batinda ye baboma moto mituka eye 5 donc de na mai mosusu sa mai donc mobulu trop vraiment mobulu trop ta sikoyo na minute otake taka ba age na biso tozwaka bamabe zero na biso awa mais taka makambo yango oyo donc mobulu trop makasi. Pelo Pro TV eza dega bolanda makambo eleka. Benda chaud, benda chaud, benda chaud, benda chaud, benda chaud. Ah, ngai oyo lifelo to nini awa eza dega botala bino moko milinga oyo eza kolakisa bino preuve ke moto eza na se ya blage te basosiete ya kozika mpe lo Pro TV toza wana mpo na kolakisa bayaya batikali bachomere toyebi te gouvernement ya tour oyo. Mais na baarme oyo seyaki yango oyo. Oyo vraiment yango nde tobomela moto oyo. Ah. Yango nde toyeba obomela moto. Mire nyonso ekwei. Mira. Wana mire. Mire nyonso ekwei. Yango oyo. Babalodere wana eza ntina nango nini? Babalo ntina zela tokofongola yaka yaka koto tofongola. Population osala mosala tala sikoyo nde toza kobeta yango. Fongola baballon. Baballon nyonso bazobamba awa ezokɔta te toyebi te mpona nini. Babalongo eza na nini na kati? Eza na nini babalongo? Babalongo eza na nini? Te soki eza na nini. Mpona koboma moto, eza mpona moto, eza mpona moto. Pelo Pro TV bino moko kobango wapi awa moto soki epeli su makasi toziki likolo ya kopesa bino bavideo. Bapesa kaka mai. Ezoya boye. Tie sandi oyo edoza moto edimina moto. Babalo oyo plus important ke mai. Alors yango nde eza boye, soki obwaki yango, yango nde ezodimine moto mbala moko, eleki meme mai wana na important. Kombo kisi. Mbongo ya kisi toyebi te, moto ekufa nango te. Mbongo ya nini? Mbongo ya bwa. Mbongo ya bwa. Bayaki na kisi ya makasi ya. Ya babalo me moto eleki ka makasi, babalo ezaka mokie, toujours tozofunika effort. Bon, yo moko ozomona na bandeko na biso tota nde bato na bachef na biso batravailleur, tobundana bundana kaka me. Yoka moto alifelo ye lisusu. Babalo me babalo esili. Tokendeki kobombarde babombe wana ebomaka moto, me eresi kaka te, mpe tosala na kopano te. Eye makasi ya. Omoni kopozela mosala na ye. Banti esandi oyo mpenza na mboka oyo, oyo mboka ndenge nini? Banda tozwaki ka oyo ya esandi oyo, oyo mboka nini oyo? Tokende tozonga. Donc esandi oyo esalaki déjà ekufa banda kala. Banti esandi ezoya, solution bazozwa eza te, mai eza te, mai eza te, mituka ezoya ya vidi. O mboka ndenge nini boye? Esengaki déjà moto ekufa o pays te. Ah, mais c'est quoi? Moto oyo eza moto moke te. Gouvernement sika ezobima, bino babilenge bolobi nini? Gouvernement banda balobaki ebima, ebima te, ti lelo tolembi, tolembi. Mboka aya awa amona makambo ezosalama awa. Bajeune baoluka te, oyo balukaka te, oyo baluka baoluka te, mais bajeune baoluka. Tala babuso, ezalaka te, ezalaka te, boye te, boye te. Ezalaka te. Bato bazwa, tala kompani. Eza makambo na Deux compagnies eziki. Deux société, moto ebimisi na 13e, eke na Gandu, na Gandu na minute. Ntina bandako ya bato, ntina bandako ya bato na nsima ezotumba, elanda biso tosalaka awa. Moto oyo ebandi mokie, babengi bantie esandi eye banda 11 heures, biso toza na 12e mairie Limete. Moto ezoya kaka. Moto ezoyaka, eke ti na ba 13e, etumbi bandako ya bato. Topesi totala eza papa journaliste, topesi Bokecu raison, Bokecu azala na raison. Oh, ça c'est quelle sorte de pays? Bantie esandi ya mabe baza awa, filme bango, basala mosala te banda bayaki. Mai, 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 mai. Omona oyo bazosala eloko te, moto ebandaki banda 11 heures ti sikoyo. So bazalaka bien organisé na mamu na bango oyo ya mai. Yango deja moto na ekufaki. Benda, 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 benda. Yo moko zwa. Ezokoma te, pusana. Benda, benda. Avance. Tika, tika. Ekati nango, botala bino moko, oyo baventure te. Bopusana, bopusana. Oyo babi komona boko ya betise. Oyo babavi, babavi ya mabe, tala makambo mabe eleki, Ramadan. Tala betise eleka na boko oyo, tala mama na betise. Ramadan ninge banda basacrifice. Mai eke nango, mai eke. Kende, avance. Kota papa, kota, kota, kota ko, kota na kati, kota na kati awa. Matondo mingi na bandeko nyonso tu bozwi opportunité ya kolanda bongo Limete a ngai a biso moto ya plaque te. Balandi ya Pelo Pro TV, moto oyo nayebi te, meme biso oyo tozali awa tozali kocourir na risque ya kokufa. Tozali bongo na Limete, de société ya baétranger, bandeko na biso balibana. Spontané epeli moto kaka ndenge bomona. Ancien incendie bazali awa mpo na koboma moto. Balandi ya Pelo Pro TV, eza dega mingi ya koloba ezali, kasi badiaspora bopesa biso maboko. Anti incendie na Limete ezosala mosala na yango, kasi eza bongo mokie makasi. Bandeko bolanda biso Pelo Pro TV na Limete, moto ezopela se kopela, de société epeli bongo moto. Nyonso bozolanda biso na batelefone na bino, eza na Angola, eza na Brazzaville, ezala awa na République démocratique du Congo, Pelo Pro TV toza wana mpo na kopesa bino baimage, mpo na biso na bokebi o bafumu papa na Christopher eza dega le révérend Bulenga Papi Kizaza. De société epeli moto awa na Limete, totala ndenge nini ezali kose passe. Bandeko bozolanda biso, bolanda biso na bokebi, televizio ya solo yango oyo bakamani na nima ya tiaka Pelo Pro TV à suivre, nasaba ba image talaka esuki. Papa, tika bango basi ba victime. Yaka nano. Awa kotoyo kotoyo yaka. Awa ndako bato. Ebisa wana. Yaka nano yaka. Yende kuna. Likolo, likolo, voilà. Beta mai, beta mai, abeti mai, abima, abima boye, abimisa awa moto tomona bashata bakuda oyo, tombola, tombola, totala. Chesuki. Beta mai, kotangela yango vraimen, yango wana baolobisa. Kotangela mai, tala na yo nde yango wana sikoyo, tala bapule ndenge esambo. Basaki. Ye wana azokoma deja. Mai esali nini? Mai ezalaki na pression te, ezosenga fo ekóma ata 100 mètre, mai pression eza te. Voilà, donc on n'a pas tout. Bwaka pa bavoisin po ye kotanga. Leka, leka, leka. Ye wana. Déjà, mamie, mon soeur, va bien au frère. On va essayer de. Là, les gars, là, c'est comme si Oyo ezala boye. Oyo ekoti kuna oyo ezala boye. Dressé. Awa, awa. Benda kuna. Benda. Benda. Oh, ça va. Ah, attends pour la force pour la moto. Kuna eziki deja. Mai epesali bende efungola te. Eza mosa biso tosala pesali bende efungola. Oui. Ah, non, Babalo wana bwaka na kati. Oyo bwaka mopanzi, panzana, bwaka mopanzi. Benda porte. Ah, benda porte, papa na ngai. Efungwama. Benda ngo de. Aza na carton. Benda porte rapide. Benda. Ok, ye wana, ye wana. Ye wana, benda. Aïe, tala, tombola crochet. Aza na crochet na se, crochet. Eh. Pompe, pompe, ambeta. Pompe na pompe. Ozala tout droit. Ozala tout droit. Ozala tout droit. Ça va, ye wana. Voilà. Azala bongo. Azalaka bongo, pression kaka. Charge ballon. Voilà. Eh, ye wana. Malembe. Osimbaka ah balo pe beti. Longola mabanga. Tia mabanga liboso. Longola mabanga. Bango mabanga. Tia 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 libanga liboso. Tia libanga liboso porte. Voilà, tia libanga bongo hein. Allez, bolongwa. Bolongwa, bolongwa. Bolongwa, bolongwa. Eh, bolongwa, bolongwa. Tika bongo. Tala. Longwa kuna, longwa kuna. Oni fuite. Babunda bandako babesika te. Ah, ndeko. Secteur de déplacement. Je n'arrive pas à comprendre comment. Vous avez dit un petit peu. Parce qu'ils ne connaissent pas. Ya mbote. Ah, mbote chef. Bino bosalaka? Tosala ah chef. Ebisa biso moto epeli ndeni. Bon moto oyo lokuta mabe moto akopesa ngai itinéraire vraiment mpena ya moto oyo eza ndeko oyo ya mobali. Ya loba na. Na ba 12 heures. Ah, bonjour. Eh. Moto oyo biso osala oyo compagnie biso osalaka awa. Ezalaki likolo. Ezalaki likolo. Ezalaki likolo toyiki kaka boya moto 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 tokiti na se po biso osalaka awa tosala mabende ya plastique ya tokiti toye totali moto epesi na plastique na depo semi fini moto ya moke ebandi da opesa toye moto wana euti na singa bato ba justin bando osala misala bamoto wana ntango bando okweya esali esandi moto bando opela na se makasi ya moto bando opela tobeleli bachef boya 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 moto epela makasi après baye wana bando otala ti tobengaka bacamion esandi eyaka boye biso moto tosalema na bapropre effort na biso tozwi bakanisi na mai tobwaka mais ça ne va pas moto s'aflamme omoni esali baesandi nyonso oyo ntina dépôt na minute oyo nyonso awa eziki. Trois sociétés eziki, trois sociétés. Trois départements, trois dépôts ya société moko mais badépartement différent. Toza na chambre froid, toza na plastique, toza na mortadela na la prima oyo basala bamaki. Donc nyonso la prime eziki, plastique eziki, mortadela mpe eziki, tous les départements nyonso eziki. Botikali bachômeur. Totikali bachômeur kuna biso, totikali bachômeur koti palais, totikali bachômeur nde ya boye gouvernement te ya makambo oyo. Gouvernement ezobima kala mingi, toyebisi bango nini? Nayebisi président ya biso Fati Beto, biso tovotaki ye teke mwana mboka Fati atela biso makambo oyo po biso toboya machete, toboya nini, toyaka bulo 5 heures 8 heures bulo ebandi, 16 heures tozongi palais. Siko na minute oyo boye tokokende wapi? Konza mboka ayebaki ya peuple congolais tovotaki ye, tolobaki ke tokovote étranger te, tokovote mwana mboka. Oui. Aya asoutenir mpe biso. Asoutenir biso po presque population tosalaka place oyo. Sikoyo tokokende lisusu wapi? Ye président alukela biso solution oyo ya boye tomona te. Société ya monene boye eziki, sikoyo tokosuka wapi? Population mingi tosalaka place oyo, tosala ndenge nini? Totikali chômeur. Totikali bachômeur, ye chauffeur. Seke yo okoma kuluna. Te, nakokoma kuluna te. Okoma kuluna so alukela biso solution te. Se tokomaka bakuluna po tokoma kuluna te, fo alukela biso ka solution oyo ya boye. Nanu vraiment nano tomona te société monene boye na niveau ya Kinshasa. Tosala ndenge nini vraiment? Biso totikali bachômeur. Camion esandi e ezoya toujours na retard. Na retard. Toyaki na baspectateur, tomeki moto ani 12 heures juste, moto ani na 12 heures juste ezalaki fil ya courant ekatanaki bandingi na 12 heures juste. Ti sikoyo moto epelaka, camion na retard. Place na Congo Fiti na pedor nyonso to eziki, sikoyo tosuka wapi? Il faut alukela biso solution, chef. Ezalaki peut-être baspectacle awa mpona kosala mosala ya administration. Waya bamuta boyoka linongo za nani? Nabi! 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 Omoi kaka na mili wana bablame moto esuka na mili wana ezalaki ya soki moto wana esi etubi wana bamatière wana nyonso toya na basaki wana yango omoni etubi ya machine wana eza. Wanyelela bongo. Babongisa likolo. Tokei na souterrain ya makasi eza te take sapeur pompier chef de l'équipe ya ville ya Kinshasa. Merci. Toye ko intervenir awa na entreprise oyo eza entreprise ya industrie, moto ezalaki awa makasi. Azoloba etake commissaire Chepelai Mamba Jean-Claude Mukishi, chef d'équipe ya basapeur pompier ya ville ya Kinshasa. Chef, moto ti yo otuni bato oyo kokuta a moto euti nini? Cause ya moto na biso na suka tozalaka na badégâts matériel, dégâts humain eza no 00, dégâts humain eza te. Moto ya makasi ezalaka aérienne, na kati déjà liaison nyonso aérienne na maîtrise yango ekomi ezala souterraine, ya makasi eza susu te. Soki otali emoni etikali kaka souterraine, dans peu de temps azo clôture yango ezosila. Ezalaka interdit parce que bamachine omona eza industrie, baproduit chimique ezali awa kiliki, ntango ozo respire mpe na mopepo eza mpe bien te. Ya makasi eza lisusu te, tokomaîtrise nyonso oyo etikali. Ya esangi eye ntango eyebo camion mpe ekozwa pane, ntango kozela camion eboma moto kuna mpe moto ezwaka ya makasi, nde soki moto ekoma makasi moyen ya koboma moto matière ezalaki na kati, baproduit fini mpe baplace ezalaki na kati, moyen koboma moto. Soki omoni moto etamboli boye oti ntango moto ezobanda na miso na ngai. Ok, sikoyo na miniti moto ezalaka makasi. Moto eza makasi parce moto ekoki kokota place dépôt ya baproduit ezali, donc matière donc tellement eza ebele kobanda se ti likolo, mais moyen koboma yango eza te. Nde toza boye, ata une semaine moto ekozala kaka ezopela, po ata bakamio esandi ebwaki mai ekosimba kaka te, po ekoboma likolo, mais na se lokola bamatière wana ezali ya plastique ekopela kaka. Ok, merci beaucoup. Question kokotuna, vous ne serez pas même. Pas au micro. Yaka bandele bango wana. Bobeta maître, mais eza mosusu te. Kosimba. Mai yango eke nango. Balandi ya Pelo Pro TV, botala bino moko tio oyo kuna baopompe, me awa mpe epompe yango moko kokamwa. Botala ya dega mpe fongola yango bayango.